Eza te, ye aza na droit oteya te. Te, ye aza na droit so ya koteya te, ye aza na En tout cas, frère na biso, yaka nano, parce que makambo oyo omeka mingi kopesa mwa éclaircissement na makambo oyo bakangisi te bete. Non, bakangi yango te. Bana baséminaire kutu bakangi yango te. Bandimi badimine na église. Bazali kaka badimie ndeni. Osambela cité bete? Nasambela kuna. Te, bazalaki te, bandimi bazalaki moke, misusu baye te. Osambela kuna? Te, soki Wana balobi. Osambela cité bete? Naza kuna. Soliste oyo bakangi wana, bakangi ye poani? Basiste amuta ayiba ye téléphone ya pasteur, parce que il y avait un problème mosusu oyo elekaki, nayebi te so botalaki yango. Bayaki kokanga bachanteuse ya kala ya frère na biso, abimisa mpe motakala ne wana. Nani? Non, problème eza boye, tu sais, eza na bato ebele oyo bazomona mambo mosusu ndenge ezoleka, bazocomprendre te. En fait, problème eza ke papa Michel azalaki na studio, tellement bapesi ye déjà ordre ya kokanga bato, ya kokanga baJérémie na bato mosusu bagiroi. Esali sikoyo ke tellement basoda baye, bakomi na studio, bakutaki frère Michel, bakutaki sœur Adasa, bakutaki sœur Rachel, bakutaki mpe frère Lewis, pardon, si je sais pas, ayaki kosala bafinition ya banzembo na ye. Parce que tellement bazalaki na ordre ya kokanga motu nyonso azali na studio. Video moko esikilaki na internet, fille moko aza koloba: nazalaki ndumba. Me bato mingi baza koloba eza grande sœur na yo. Est ce que eza ye to ou pas? Non, eza Ivete te, eza Ivete te. Na bato bayebi Ivete, bato bayebi mpenza trop bien, très bien te, mais trop bien, baotala vraiment, bacomprendre que ce n'est pas elle, mais Oyebi ke obala no petite wana te, mokende kolongoli ye bilamba, oke ozopromettre ye makambo, oyebi ke koréaliser te, c'est abus. Mpo na yo, otelemeli pasteur? Soki eza pena, so eza bongo mpena, omoni makambo oyo mpe nde naomona nde sam tokomona miso na suka, parce que degré sœur wana aide biso, mitakologie ebimi. Aide biso. Eloko Debora alobi eza ya solo. Déjà eloko soki osala yango te, baoforce yango, forcément bazoforce, donc eza déjà viol. Boza sûr que pasteur aforçaki moto aviolaki? Bon, l'histoire de pasteur et Eliane. Ke yo na Mike Kalambai, ata attaché de presse ameka ta komeka te? Non, Batati, ça c'est quel genre de questions opposées nga na miso ya bato, devant bato ebele, ke soki nabimani ou pas? Omoni, nakoleka na miso ya bato, nayobi ke non, eza nga nabimani te, mais conscience na ngai. Mpe ya bapasta, tomonaki ya Michel, mais ekende mwa bien te, mpo motu ezalaki ka mwa mopanzi, tout ça. Toluka va direct omoi pasta vraiment ke makambo. Julisa Sampi, ozela mpe video ya pasteur. Sam. Spiritualité, misunga yo moko, misunga toka te, mutu lingala te, eza ke yo moko misunga. Nga déjà nasadere nde naza boye, nakokende nga Turquie, Swede. Nga na Swede, mame, nasala effort, naluka maladi nabelaka, mpo nga nasi nasadere la pétrolière Grâce Mandela. Voilà, misunga ya Grâce Mandela, la pétrolière quoi. Donc ngai nasi nasadere, et puis bamusicien na nga tout baza mpe kuna. Na kosenga bokende kuna, parce que ngai moko nasi nasadere na bamusicien na ngai. Misunga ya Grâce Mandela, la pétrolière. Misunga, misunga ezali mutuelle na biso ya santé. Ngai moko na bamusicien na nga toza déjà na kati ya misunga. Misunga ekopesa yo soin en cas de problème na mboka. So mpe esengi ebima libanda, ebimisi yo kaka. Misunga ya mama Grâce Mandela. Alo, ngai awa, santé eza misunga. Ah! Hey, okateli nga lingala mpo na santé ya mwana. Mon fils, pour ma santé. Misunga. Ah, okateli nga lingala. Bandeko, misunga ezali kokatela motu lingala te, ezali mutuelle de santé oyo epesameli na bato nyonso, employé to non employé, motu nyonso oyo akoki kaka kocontribuer na mbongo mokie na fin du mois, mpo ete mokolo akobela, misunga ezwa soin na ye na bahôpitaux nyonso ya minene ya République démocratique du Congo. Soki maladi na yo bakoki kotraiter yango awa na Congo te, misunga akozwa charge na yo, okende kozwa soin na bamboka lokola Afrique du Sud, Turquie, Suède, Russie to. Inde, kala mingi te na bamboka misusu. Soki mutu oyo Misunga ezwaki charge na ye mpo na basoin, Nzambe akamati molimo na ye, Misunga akosokipe na morgue na corbillard. Ata bandeko oyo bazali libanda bakoki koadere bandeko na bango awa na Congo mpo ete bazwaka soin awa na mbongo oyo bango bazali kofuta. Na Misunga, ta santé c'est ta vie. C'est un concept pour vraiment apprendre à chuchoter votre peau. La peau a besoin de la communication. La peau, elle n'a pas besoin d'être négligée. Chez Grace Beauté Cosmétique Paris, nous travaillons pour la restauration de la peau. Nous sommes là, on confectionne des produits cosmétiques pour la peau mate, la peau métisse, pour les enfants, pour les hommes, pour les femmes, aussi pour le femmes enceintes. Quand vous arrivez chez Grace Beauté Cosmétique Paris, posez vos bagages. On s'occupe de tout, on s'occupe de la restauration, on s'occupe de comment vous allez communiquer avec votre peau en toute sérénité. Ah, une plante verte d'Amazonia. Si vous avez les soucis de votre peau, vous voulez une meilleure retraite pour votre peau, vous voulez avoir le langage de la peau, venez chez Grace Beauté Cosmétique Paris. N'hésitez pas, contactez-nous sur notre WhatsApp au 0033 6 23 22 73. Toute l'équipe Grâce Beauté seront à votre service. Beauté. Suivez Elengi à Congo pour avoir toutes les informations concernant l'actualité congolaise. Pour l'organisation de mariages, anniversaires, soirées, animation DJ, maître des cérémonies, un service traiteur, sans oublier un chariot nouvelle technologie pour vos mariages et entrées gâteaux. Pour plus d'infos, contactez Elengi à Congo TV. Subscribe Elengi ya Congo. Na Elengi ya Congo TV. Tokodiembela biso tu. Tokodiembela biso nyonso. Tokodiembela biso nyonso. Nde tozolokota papier Elengi ya Congo. Glody Diasika, la mignonne. Hey! La mignonne. Eh, Tracy Mbelenga Pro. Eh, Tracy Mbelenga Pro. Kata. Les amis, regardez bien cet endroit. C'est le salon LTC, le meilleur de Bandal. À Bandol, c'est Paris. Il est situé sur l'avenue Kassavoubou, juste à l'entrée du bloc commercial. Oui, les amis, au salon LTC, la main qui façonne les têtes des gens est une main experte. On s'y fait coiffer à tous les styles, l'afro comme l'européen. Et oui, ce coiffeur talentueux qui officie au salon LTC, c'est Fernando Mbaya, la garantie du traitement de vos cheveux. En plus, Fernando Mbaya est un expert en coiffure mixte. Chez lui, c'est le grand art, la coiffure haut de gamme. Au salon LTC, la coiffure est élevée au niveau supérieur. Aujourd'hui, le salon LTC reste la seule référence de la coiffure à Kinshasa. Et oui les gars, à l'unanimité, reconnaissons qu'il est le meilleur. En tout cas, naza na Jolissa Sampi. Vraiment ba journaliste oyo basalaka mosala kitoko sans complexe, babangaka te, balobaka vérité. Oyo bolingaka bo appréciaka. Vraiment toi na matanga Werrason, mais quand même affaire esili te, eza kocontinue. Affaire oyo bato to bayebi, oyo to boyebi, ekangi internet. Ata oyambi Yesu akitika lelo, bato bakotala te, bakotala affaire Moïse Mbiye, affaire Mike Kalambay, affaire mutakalisation, affaire ezongela ex. Jolissa Sampi, est ce que ozobanga te ke video na obima? Te, naobanga te parce que naa mpe nango te. Moto aza na video na o apublie. Oui, publie, publie, vas-y, je t'encourage. Toza na Je t'encourage. Video na ozobanga te bima? Te, naobanga te. Alors makambo oyo ndenge eza koleka pour toi, mpo na yo, oza komona ndenge nini? Conseil nini okopesa na ndeko no ya mwasi par rapport à makambo nyonso eza koleka? Te, conseil na minute oyo eza te. Makambo déjà kende na l'état, bacontinue yango. Siko biso eloko tozela moi lelo, bato bamozela bavideo na mosusu ya pasteur, mpo tofanda tozela lokwa examen d'état. Nga conseil na opesa Eliane, soki aza nango, publie mama saka ndeti ofongoli mo combo mo boye ya compte mo privé ndeti ye te. Sikoyo abwakeli biso, tomoni kaka mpo maka bafere yango esili comme ça. Moto na moto ayebi ke so nazalaka na video neti Benji, nazalaka na video na ye, nakobwaka yango moni. Donc eloko ozela video ya mutakala ya pasteur Moïse Mbiye quand même omona yango. Yo mpo ozozela yango pareil na Jolicia, mpo yango nde balobi. Nga déjà amonaki Eliane. Yo de omoni Eliane. Nga monaki Eliane. Soki wana. Esuki wana mpo nga alingaka basi ndenge. Ozela mpe ya bapasta. Tomonaki ya Michel, mais ekende mwa bien te, mpo motu ezalaki ka mwa mopanzi, tout ça. Ko toluka va direct mwa pasta vraiment ke makambo. Julissa Sampi, ozela mpe video ya pasteur. Ça omoi baquestion eza un peu bon. En fait, nga problème na ngai ezaki naozela vidéo ou pas, nde mambo eza daa na justice. Justice esala mosala nango. Eza mambo ekomela bato nyonso. Peut-être biso toseka lelo parce que lobi toyebi te lobi so ekomela nani. Donc c'est un peu ça. Excusez nga, mais soki bato baomona yo, bamonaka Mike Kalamba ye aza bien? Ouais, il va bien, il va bien, il va bien. Soki ye azoloba ndeni par rapport à dossier oyo? Ah, na moto na moto aogérer baaffaire ne, hein? Parce que ndenge eza na ye mpe aza na ka na ye, pasteur mpe na ka na ye, donc moto na moto aogérer baaffaire na ye donc. Excusez nga, lokola nazwi na pose question oyo, tomonaki video moko esikilaki na internet, fille moko aza koloba nazalaki ndumba, mais bato bamingi baza koloba eza grande sœur na yo. Est ce que eza ye to ou pas? Non, eza Ivete te, eza Ivete te. Na bato bayebi Ivete, bato bayebi mpenza trop bien, très bien te, mais trop bien, baotala vraiment bacomprendre que ce n'est pas elle. Mais mon internet eza na makambo nango, ekozala bango esi base décide, bango so base décide déjà ke non, bakokende nango bongo ndenge elingi ezala bongo. Déjà décision na bango, moyen to empêcher bango eza te. Mais ce qui est sûr, nga nayebi ke non, c'est pas Ivete. Toza mpe na Benji, na préféré okota o rejoindre biso. En tout cas Benji, nalingaka yo mpo olobaka mpe vérité. Jolisi azalaka awa, yo okoti na kati awa. Affaire Moïse Mbiye, mpo na yo, tu encourages Eliane ou bien oza koencourager pasteur Moïse? Non, nakoencourager violence na femme te. Nga botama na mars. Si si. Na le 3 mars awa, anniversaire nanga. Nga alinga bamère trop, et puis na orpheline de mère. Omoni, soki eza mpenza orphelin, orpheline de mère, tando tamono. Oza orpheline oh, mwasi. Orphelin, pardon. Bo comprendre que eza ambiance na biso te. Monsieur wakata pwani. Eza normal, normalement nga mpe na français te. On comprend, nakosepela nango te, ya bien te. So mpena eza vraiment ki aviolaki ye, asala peine na ye. So mpena aza bokoviole, eza mabe. Yanga mpe nakozala mwana baviole esika bole talaka bon. So mpena aviolaki ye, pasteur Moïse Mbi aviolaka basere. Attends, eloko nini obenga viol? Oforce moto, tie masasi ke panza makolo, sala boye. Okoviole mpe motu na esprit mpe kaka aya maloba mpe koviole moto, comprendre? Koviole moto alingi te, oviole na kokosa ye likambo, eza mpe viol. Ngai na obala na ngai, yo momi na ngai, oviole. Olobi nini? Donc oyebi ke obala no petite wana te, mokende kolongoli ye bilamba, oke ozopromettre ye makambo oyebi ke koréaliser te, c'est abus. Mpo na yo otelemeli pasteur? Soki eza pena, soki eza bongo mpena, omoni makambo oyo mpe nde naomona nde sam tokomona biso na suka, parce que degré sere wana aide biso, mitakologie ebimi. Aide biso. Esalo bien. Bajolisa mpena basala mosala kotanga kote kuna. Nde. Soki momeme Mike asala ebongo te, me tongo tozwa mpena séance oyo te ya video. Tobi Mike ye yo wana, Mike. Ye azaka attaché. Attaché de presse. Attaché de presse edi ye molobeli ya frère na biso pasteur Mike Kalambai. Bongo te, eza bongo te. Mais aleka na tatami te. Te, ye aza mwa malamu. Apekisa te. Obi. Te, wana pasteur na biso. Abikisaka te. Azalaki attaché. Bon, Jelisa, bon, question na mpe tokoki tuna mpe: est ce que yo na Mike Kalambai, ata attaché de presse ameka ta komeka te? Non, batati, ça c'est quel genre de question ozoposer ngai na miso ya bato, devant bato ebele, ke soki nabimani ou pas? Omoni, nakoleka na miso ya bato, nayobi ke non, eza nga nabimani te, mais conscience na ngai ekoreproche ngai na quelque chose. Donc ce n'est pas vraiment, namona yango c'est inutile ya korépondre oui ou non, mais eza Nzambe monde ayebi vérité. Donc c'est un peu ça. Ah. Commentaire bolobi nini? Commentaire bolobi nini? Toza na yo. Tu répondre bien. Conscience ne biso babimai to babimai te, conscience ne. Mais j'espère que babimai ne te po ya na mwa malamu. Mais toyoki bakangisi te betele, eza makambo ya solo? Oui, ndi paraît ba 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 droit so te ya te. Oui. Parce que hein, eza te, ye aza na droit oteya te, te, ye aza na droit so ya koteya te, ye aza na. En tout cas frère na biso, yaka nano, parce que makambo oyo omeka moko opesa mwa éclaircissement na makambo oyo, bakangisi te bete? Non, bakangi yango te. Bana baséminaire kutu bakangi yango te. Bandimi na église? Bazali kaka, baodimie ndeni. Osambela na cité bete? Nasambela kuna. Te, bazalaki te, bandimi bazalaki moke, misusu baye te. Te, tozwaki. Wana balobi. Naza kuna. Soliste oyo bakangi wana, bakangi ye poani? Yo mpe bakangi ye, obi oyoki balobi. So yani asali nini? Ye moto ayibaki telefone ya pasteur? Te, nayebi te. Bafo tuna ye moko moto bakangi oyo, bobi bakangi wana. Alors, mpo na yo, moto ayibaki, babi moto ayibaki phone ya pasteur ezali basiste wana? Nga nayokaki bakangaki basiste, moto ayibaki telefone ya pasteur, parce que il y avait un problème mosusu oyo elekaki, nayebi te so botalaki yango, bayaki kokanga bachanteuse ya kala ya frère na biso abimisa mpe motakala ne wana. Nani? Non, problème eza boye, tu sais, eza na bato ebele oyo bazomona mambo mosusu ndenge ezoleka, bazocomprendre te. En fait, problème eza ke papa Michel azalaki na studio, tellement bapesi ye déjà ordre ya kokanga bato, ya kokanga baJérémie na bato mosusu bagiroi. Esali sikoyo ke tellement basoda baye, bakomi na studio, bakutaki frère Michel, bakutaki sœur Adasa, bakutaki sœur Rachel, bakutaki mpe frère Lewis, pardon, si je sais pas, ayaki kosala bafinition ya banzembo na ye. So tellement bazalaki na ordre ya kokanga motu nyonso azali na studio, nde esalaki bakanga ye bango nano, bakendaki na bango. Après bakomi, ouais, ere bakomi kuna, baye kosala siko baenquête na bango, bamoni ke non, ezalaki na bato fayaki kotika, na bato mosusu fayaki kogarde. Donc c'est un peu ça. Ah bon, alors na préféré bandeko nanga basi, bino mibale, question eza très important. Yo ozala témoin, ezalaka na nsima, mais ezala témoin. Baviolaka mwasi na age nini? Omoni, viol ezala na age nyonso. Merci pour la réponse. C'est-à-dire mwasi soki obimi na ye non consentement na ye, eza viol. Eloko mosusu ezalaka, viol edépendaka na age te, ke o non, age boye boye, non, non, non. Eloko Debora alobi eza ya solo. Déjà eloko soki osala yango te, baoforce yango, forcément bazoforce, donc eza déjà viol. Boza sûr que pasteur aforçaki moto aviolaki? Bon, avec l'histoire de pasteur et Eliane, problème eza que ndenge toyokela, selon histoire, bazalaka déjà ensemble. Avec Eliane, bazalaka ensemble, bazalaki na bolingo. Tozwa mama. C'est un concept pour vraiment apprendre à chuchoter votre peau. La peau a besoin de la communication. La peau, elle n'a pas besoin d'être négligée. Chez Grâce Beauté Cosmétique Paris, nous travaillons pour la restauration de la peau. Nous sommes là, on confectionne des produits cosmétiques pour la peau mate, la peau métisse, pour les enfants, pour les hommes, pour les femmes, aussi pour le femmes enceintes. Quand vous arrivez chez Grâce Beauté Cosmétique Paris, posez vos bagages. On s'occupe de tout, on s'occupe de la restauration, on s'occupe de comment vous allez communiquer avec votre peau en toute sérénité. Ah, une plante verte d'Amazonia. Si vous avez les soucis de votre peau, vous voulez une meilleure retraite pour votre peau, vous voulez avoir le langage de la peau, venez chez Grâce Beauté Cosmétique Paris. N'hésitez pas, contactez-nous sur notre WhatsApp au 0033 6 23 22 73. Toute l'équipe Grâce Beauté seront à votre service. Beauté. Suivez Elengi à Congo pour avoir toutes les informations concernant l'actualité congolaise. Pour l'organisation de mariage, anniversaire, soirée, animation DJ, maître des cérémonies, un service traiteur, sans oublier un chariot nouvelle technologie pour vos mariages et entrées gâteaux. Pour plus d'infos, contactez Elengi à Congo TV. Subscribe Elengi ya Congo. Na Elengi ya Congo TV. Tokodiembela biso tu. Tokodiembela biso nyonso, tokodiembela biso nyonso. Nde tozolokota papier, Elengi ya Congo, Glodidi asika la mignonne, hey! La mignonne. Hey, Tracy Mbelenga bro. Hey, Tracy Mbelenga bro kata. Les amis, regardez bien cet endroit. C'est le salon LTC, le meilleur de Bandal. À Bandol, c'est Paris. Il est situé sur l'avenue Kassavoubou, juste à l'entrée du bloc commercial. Oui les amis, au salon LTC, la main qui façonne les têtes des gens est une main experte. On s'y fait coiffer à tous les styles, l'afro comme l'européen. Et oui, ce coiffeur talentueux qui officie au salon LTC, c'est Fernando Mbaya. La garantie du traitement de vos cheveux. En plus, Fernando Mbaya est un expert en coiffure mixte. Chez lui, c'est le grand art, la coiffure haut de gamme. Au salon LTC, La coiffure est élevée au niveau supérieur. Aujourd'hui, le salon LTC reste la seule référence de la coiffure à Kinshasa. Et oui les gars, à l'unanimité, reconnaissons qu'il est le meilleur.